Bonjour. Ngai kombo na ngamba na Ana International. Na pesi bino mbote na kombo na yetu. Comme d'habitude, on a kala kawa video na ngai na portugais. Mais lelo na sepeli ko sala video oyo na lingalo ya mutonga pe na yebi. Na yebi ke bato ko yoka ngai. Message ngana lingaki na lobila lelo. Ko tala ba audio oyo ezoleka, o misono sotozo yoka. Oyoka makambo elinge ya soso sikoni obie mikolo ezoya comme na utiko loba liboso ke nzamba alinga mokili na ye alingaka biso ti lelo eza na biloko moko te yelaka biso ke nzamba aloba te na makambo ya coronavirus ezoleka bapasere balobelaki yango toyebaki te ata babandaki koloba kombo ya coronavirus te me babandaki koloba ke maladi moko ekoya ekofrape mokili mobimba baaktivité ekozala susu te toyokaki yango ebele bandimi bayokaki yango neti nga nayokaki nazwaki mpe babili ya bongo ebele sikoyo leyo bamessage susu ezobima sikoyo na mboka ya Brésil, Angola, Congo, Espagne, Italie, nzambe alobi na basali na ye ke tokozala na 3 jours à partir ya mois oyo tokoti 3 jours molili ekokota makasi na mokili elingi eloba courant ekozala te mai ekozala te bamituka ekotambola te batransport mpe ekozala te donc molili ekokota mpenza nzambe alobeli bango boye ayebisi bango bayebisa bana na bango biso bandimi boye tozala prépare liboso ye alobaki tosomba babouge ya pembe tosomba huile olio nini olio nzambe mafuta ya olive tozala nango na ndako epe mpe tozala na babilamba oyo ezalaka kilo mpona malili mpona kofinika parce que malili ekokoma ekoya makasi na yango oyo telema ye alobaki obie ye basali onga na landi baodi onga na landi balobi soki ozwi bamessage oyo kobomba yango te yebisa bandeko nyonso bazalaka na yo panza yango mokili mobimba ekozala bien yo mpe mama okoyoka yango papa okoyoka yango mwana okoyoka yango opanga bavideo oyo tozala prepare babiloko abo soki ezoya soki nzambe azolobela basali na ye mpo basali ne bayebisa biso oyo tozali bandimi oyo tozolanda yesu kristo eza mpo tozala prepare ka na biloko ya kolia te na biloko ya komela te prepare mpe na bapriere oyo ya Brésil alobaki ndenge ye moko azwi intelligence amoni ke atindi biso priere moko boye tosalaka priere yango alobi ntango tozopriere tobana koloba nzambe batela libota na nga batela ndako na nga batela entourage na nga batela basali na nzambe nyonso oyo bazosambela nzambe na bosolo batela baeglize nyonso efongamaka na bosolo mpo mokolo wana molili ekoya ekuta biso libanda te ekuta biso kati na yesu intelligence apesi yango wana mpo ekozala mpasi apres molili wana ekoleka oyokaka ndeko oyo ozalaki na yo bie ndeko oyo olinaka mingi atikaki biso parceke molili ezwaki ebi place ya mabe yango alobi tozala prepare baprepare mosusu oyo alobi mondimi kati na yesu toprepare parceke liwa ebetaka porte te eponaka mokonzi te eponaka pauvre te donc soki nzambe aye alobi ke ntango ekoki tokendaka donc moto aboyaka yango eza te donc tozala prepare na priere tozala prepare na kobanga na kotambola kobanga nzambe kotambola kobanga nzambe eza na baforme ebele ndeko oyo olekisaka bata na telefone mpona kotonga otiki ndeko oyo oza wanaka olingaka kobetisaka bato mabako tika oyo oza wanaka mpona kozwa mibale ya bato basi ya bato otiki donc ozolinga mpenza bipai oyo bandaki kosala masomo ata 50 olongola mpenza ata 45 obana kopenda maleme mpo koma mpenza kati na yesu mpo mokili oyo ndenge ezokende antuka bandeko oyo bozolinga koyoka lelo banzambe te eza mpasi mpe mawa mpona miniti oyo moto alolendo azalaka susu te mokili mobimba moto abozwi azalaka ne susu te nzambe akitisa pouvoir na ye biso nyonso tokoma bato moko
donc millionnaire azalaka susu te moto ya président azalaka susu te biso tokoma bato ya niveau moko eloko wana ifo eteya yo ndeko oyo olinga makambo ya nzambe te ifo eteya yo ndeko oyo olinga kosanse makambo ya baeglize te profesie ebimaka pamba te donc ndenge ebimi boye soki esalemi ya mwa oyo te soki ekosala mpe ane oyo te eza eloko ya mosu ekosalama mpe na après 20 ans ou bien après 30 ans toyebi te mpo makambo oyo tozomona lelo na 2020 ezalaki makambo fale tomona yango na ba 2000 ans mpo babandaki kolobake na 2000 ans makambo ebele maladi banini ekoya eyaki mpenza te yango tozomona sikoyo elingi eloba baprofesie oyo ndenge ezobima ekoki mpe kozalaki ekoya nsima toyebi te me mwana na nzambe ezala kaka prepare tika masumu tika makambo nyonso ya mabe linga ndeko na yo lokola yo moko omilingaka yango bamessage oyo nga nayaki nango napesa nde nauti koloba nga nasala bamessage na ngai obie nasala bavideo na nga na portugais lingala telema eza mpenza ya koluka donc nakoki kokende mosika te yango wana tanse mireille napesi mbote esike kokambote babote ebele bafabrice eza mapambola yo mama sola mama fifi ya fo mama odette eza mapambola bino bomikomisa na kanale na ngai eza na bosabone eza nango facile donc ekisano kaka mana ana international ale osabone wana chaque fois lisolo ya bien koya tokolobela yango kaka yango wana eza mapambola bino na temps obino bokozwa mpona kolanda video oyo bomosana te botindela bato nyonso po moto mosu akoloba nga moto nayokaki na ngango non yotinda totosa ndenge basalela lobi epi mpe nabosana eloko moko ntango tozoprie na 10 minutes kotika baproblème na biso komela mpona baproblème na biso zwakata 1 minute koprie mpona situation oyo mpo soki ekosala na ya solo nzambe abatela baoyo ya ye ndenge ye moko yesu alobi na Esaïe 41:10 ti 12 tobanga te donc tobanga mpenza te ata molili yango eye parti kolobaka nzambe akobatela biso nakobatela biso kaka soki toza elongo na yesu masiye soki tokangami na ye yango message nga nazalaki nanga mekuse eza mapambola bino mbala nsima tokokutana susu moto nyonso aza na lisolo na ye moto nyonso amonike nasali mabe nalobi mabe donc nimero ya telefone eza wana okokoma message ata olingi kokoma nkombo na yo te okomi na komona bakritike esalaka bien yango moto nyonso nabeti libako na lisolo oyo alimisa ngai na kosepela soki bosali bacommentaire na bino osabone te na canal ya Mana Ana International. Today we are doing show. Até a próxima. Freundlich, und meine Freundin sogar sauer auf mich, weil Ismaela die ganze Zeit Nachrichten